IHP Média, la chaîne qui vous édifie. Les gens que Gédéon azalaki sous réclamation ya famille, mais sote à quoi ça qui n'a nous zambé ya bal ya papa na yete. Réclamation c'est quoi? Et ça na batte belé na kata famille, bazana ba lié ya ba chef coutumier, ba lié ya chef coutumier. Tata no aloba liloba, maman no aloba liloba. Bible zolo ba kena mukana na chronique, Jaïbe abotamaki bien. Jaïbe abotamaki na kitoko. Jaïbe azalaki apprécié. Jaïbe atomono le baké. Jaïbe azamalam. Mais Bible sur le baké tango Jaïbe akoli. Jaïbe azotala ndenge ye. Akoleli ndenge batu babande ko apprécier. Azotala ndenge oyo vina ye zotambola habité. Vina na bato makambo bato oloba. Na makambo no sal no mone zo marchete. Na moni ke no ndenge eza or il faut na lukanzamba Israël. Sœurs frères, Moussel Nanzambe, évangéliste, peuple de Dieu, landanga malam. Moi soyo, j'ai ça moni à lobby. Pourquoi abi femme lelo obiki la ligne bisayo simalika munayo ezana quelque chose. C'est pour cela Jésus balamusie na kata mai. Orie mbala moko ye agangela mai to mupepe. Alobi na ye tais-toi. Cela veut dire na sima ya mai. Eloko moko koga na ligne bisayo ndemo zawan na kata mariage bola mozate na ligne bisayo na kata musala bola mozate na kata ministère bola mozate tala bano botaba yo zala kaka toujours ba problème. Cela veut dire osa réclamer mais lelo la ligne bisayo la nanga malade soko telemi na prière na yeli eloko musute na yeli parole de Dieu na zoye bisayo que cette année maladie no umeli problème ne umeli makamune umeli na musala ba promotion et soit côté mais na musala ba lobato oza malab na musala ba lobato oza maye na musala ba loba nyos mais promotion et pas na yo ezalakate. Cela veut dire elingi koloba quelque part et loko o e kangi. IHP Média, la chaîne qui vous édifie. Ok, merci peuple de Dieu, merci libota mobimba nzambe na pesi bana na nzambe nyonso mbote na pesi basali na nzambe mbote. Un simple prophète Dadi Mukoko na zongi lisusu na plateau pona koloba lisusu ete nzambe aza malamu le jour oyo apesi biso lisusu pona koleka na plateau. Na pesi mbote na bana na nzambe nyonso ya yamboke na banda thème ona ye na ngoto lisolo ona ye na ngoto beta lisusu na journal lelo. Naza na besoin to bondela Zambe na bikamwa Zambe na nguya le tout puissant ozali ebandeli pe ozali suka na journal lelo ndingo permettre na etandonios batu balandanga na chaîne oyo Zambe na bikamwa tikete journal lelo mutunyo tazola nanga apambolama yawe tikamoli mo santo akamba ebandeli kino suka na kombo Kristo. Amen. Amen peuple de Dieu, amen libota na Nzambe. Na zongi lisusu un simple instrument ya Nzambe oyo na ye na plateau lisusu pona ko partager na yo thème moko oyo na memi que la fois passée na lekaki awa to partager ki na thème ya destruction des hôtels to betaki di solo ya Gédéon ndenge nini Gédéon azalaki ko souffrir ndenge nini Gédéon Nzambe aponaki ye lelo na zongi lisu na plateau pona to partager thème moko o Nzambe a inspiré nga lisusu na journal lelo. C'est un mardi ya miracle na bengango un simple serviteur Koko ya Edina Bala le prophète Dadi Mukoko. Lelo nazana thème moko tozo partager sur la réclamation familiale. Donc ezali na ba réclamation oyo ezoke le kokanga peuple de Dieu. Donc na kati ya ba réclamation tozo partager tozana même thème sur ba hôtel ya famille.
nako banda lisolo to tokokabola parole de Dieu lelo tozotanga na mukanda na Luc chapitre nango 13 na verset nango tozobanda na 10 na kotelema na kosuka na 16e verset. Lelo na lingina lobela likambo ya guérison to miracle sur la réclamation. Réclamation elingi koloba eloko o ezo réclamer mutu oyo ba place bakanga mutu mutu akoma na place o wana te mutu abala te mutu abonga te mutu akene liboso te mais eza nani mutu oyo akoki kosala derrière ya problème nyos eza na cause mais bakofandisa o par exemple ozo bala te bakofandisa par exemple ozo bonga te bakofandisa yo okeli boso. Donc il y a eloko moko oyo esi egumba yo ekanga yo na vie na famille okeli liboso te. Merci peuple de Dieu. Tozo fungula mukanda na Luc chapitre nango 13 tozo banda na 10e verset. Landanga malam yom tozo landanga tozo tanga parti ya 10e verset na tangi na kombo na Yesu. Bible lobi, Jésus enseigna dans une synagogue le jour du sabbat. Et voici, il y avait là une femme possédée d'un esprit qui la rendrait infirme depuis 18 ans. Elle était courbée et ne pouvait pas du tout se redresser. Lorsque la vit Jésus, lui adressa la parole et lui dit: Femme, tu es délivrée de ton infirmité. Il y a lui imposa les mains. À l'instant, elle se redressait et glorifia Dieu. Mais les chefs de la synagogue indigeaient de ce que Jésus avait opéré cette guérison. Un jour de sabbat, dit à la foule: il y a 6 jours pour travailler, venez donc vous faire guérir ces jours-là et non pas les jours du sabbat. Hypocrite, lui répondit le Seigneur, et c'est que chacun de vous, les jours du sabbat, ne détachez pas de la crèche son bouffe ou son âne pour les mener boire. Et cette femme qui est une fille d'Abraham et que Satan tenait liée depuis 18 ans, ne fait-il pas la délivrer de cette chaîne le jour du sabbat? Amen. Donc, awa lelo na lina expliquer boye peuple de Dieu. Nazana besoin olandanga malam ndenge olanda kinga liboso Jésus. Nazana besoin olandanga malam na expliquer awa ezalaki Jésus Christ de Nazareth nkolo guérison ye abandaki koleka pona ko enseigner na synagogue. Bible lobi tango akomaki na synagogue abandi kotea liloba na Nzambe. Mbala moko amoni mwasi moko azokota azalaki ya kogumba na mukongo. Donc mwasi oyo Satana akangaki pendant mbula 18 ans. Azalaki na mutu akosalisa ete mutu akobikisa azalaki te. Et Bible zoloba Jésus amoni Yesu amoni mbala moko alobi na ye mwasi kobanda sikoyo obikisami. Yesu a simbiye a imposé ye maboko. Pe mwasi oyo azongi normal mukongo na ye ezongi normal. Et Bible lobi à l'instant même tango acheye maboko na mukongo mwasi oyo azalaki courbé. Donc cela veut dire abiti mbala moko. Nde Bible zoloba boye que tango mwasi oyo abiki mbala moko mokonzi ya synagogue oyo azalaki mokonzi ya synagogue alobi lelo ezali dimanche ezana mobeko que mutu akoki kosala musala te. Ezala banganga, ezala ba docteur, ezala banan. Cela veut dire bakoki kosala musala te. Jésus alobi na ye pona nini yo oza muta lokuta, bino boza bato lokuta. Pona nini te soki yo ngombe na yo, to punda na yo. Akwe na libulu, est-ce que muta okobimisa ete?
to okoki kofongole te na singa po ete akende komela mai soki ayoki posa mai. Mais pourquoi mwana ya Abraham, mwasi oyo mwana ya Abraham, diable akangi ye pendant 18 ans? Pourquoi te lelo à cause de la délivrer le jour ya dimanche? Amen. Ndeko nanga nalingi na biso na tonga lelo landanga malamu. Ezana bato ebele o baza réclamer epa ya diable ya libota oyo baza ya kokangama epa ya diable ya libota. Nalingi na expliquer mutu réclamation ezani. Mwasi oyo abotami boyete, mwasi oyo abotamaki na mukongo na ete, mwasi oyo abotamaki na ba problème te, mais batu babande komona kunki lelo peut-être yo pe ndongo za awa diable akanga yo, diable akanga na problème ni na lingina expliquer olandanga malamu. Diable akanga yo soit obala kana yo mais obotaka te, soit ndongo za awa obala na yo zamba permettre obali mais na ndako libala na yo bana bazate ndongo oza ao mibali bayaka mibali soki baye epai na yo okomaka na ta mariage te sukaka na coutumier ndongo oza ao depuis obala ozaka lelo malade lobi malade mobali wana aboyi yo oke mobali musaye oza réclamer oza lié siko po obima na kati ya réclamation oyo esengeli mutu moko aya po ete aya ko délivrer yo mutongo ezanani mutango eza parole de Dieu esengeli na yo oyebake mwasi oyo azalaki courbe mwasi oyo akangamaki na diable pendant 18 ans ndeko nanga ya mwasi ndeko nanga mobali bien aimé yoka na tonga lelo na bisayo nzambe atininga pona ya ko expliquer que journal lelo soko landinga na linga bisayo ke olingo bima na kati ya réclamation bible za koloba ke Gédéon azalaki sur réclamation ya famille mais sote akwesaki na nzambe ya bal ya papa na yete réclamation c'est quoi ezana bato belé na kati ya famille bazana ba lié ya ba chef coutumier ba lié ya chef coutumier tata no aloba liloba mama no aloba liloba bible zoloba ke na mukana na chronique Jaebe abotamaki bien Jaebe abotamaki na kitoko Jaebe azalaki apprécié Jaebe batomono loba ke Jaebe azamalam. Mais Bible sur le baquet tango Jaebe akoli Jaebe azotala ndenge ye akoleli ndenge batu babande ko apprécier azotala ndenge oyo vina yezo tamula habité vina na bato makambo batu oloba na makambo no sal no mone zo marchete na moni ke no ndenge eza or ifuna luka nzamba Israël. Sœurs frères mosali na nzambe évangéliste peuple de Dieu landanga malamu. Moi soyo Jésus moni alobi pourquoi abi femme lelo obiki na lina bisayo simalika munayo ezana quelque chose. C'est pour cela Jésus balamusie na kata mai orie mbala moko ye agangela mai to mopepe alobi na ye tais-toi. Cela veut dire na sima ya mai eloko moko ko gam na lina bisayo ndengo zawan na kata mariage bolamu ezate na lina bisayo na kata musala bolamu ezate na kata ministère bolamu ezate tala bano botaban yo zala kaka toujours ba problème. Cela veut dire osa réclamer mais lelo la lina bisayo la nanga malade soko telemi na prière na yeli eloko musute na yeli parole de Dieu na zoye bisayo que cette année maladie no umeli problème no umeli makamune umeli na musala ba promotion ezwaka ote mais na musala balobato oza malade na musala balobato oza mayel na musala baloba nyos mais promotion et pas na yo ezalaka te. Cela veut dire elingi koloba quelque part eloko oyo ekandi oyo les jours wana ezalaki mokolo na ye mais eska nazo telema elingi koloba nini alingi naloba nini femme oyo ezalaki na mobeko na synagogue que les jours ya saba yo pe ndongo zawan na famille oza na mobeko yo pe ndongo za aw na famille na yo eza na mobeko okobala mais okobota te okokoma na okozwa mbongo mais osala eloko te ndongo za aw na famille na yo eza na mobeko moko batikela yo même oteka mais okokende liboso te tango bato bamonaka bolamu yo omonaka bolamu te yo olelaka yo okenda liboso te osuka na katikati. Femme oyo azalaki lié femme oyo azalaki courbe mais bible ezoloba na nga Jésus tanga moni yo nalingi nayebisa motu moko olandanga malamu parole de Dieu oyo edélivre yo. Délivrance ezaka moto akweya te délivrance eza moto aprie moto amonake no wi
ya solo nzambe na lola a délivrer nga. Cela veut dire problème aux alaki nango soko moni aux solution de Bible le dit nzambe yesu azoloba bi boza ba hypocrite ndeko nanga mwasi ndeko nanga mobali nebi koza na problème nebi koza na kata libala nebi koza ministre oza député oza na mbongo mais nazoloba mbongo ebikisa ote mais nazoloba les seuls eloko ebikisa o c'est parole de Dieu yango na lingina biso na pokwa lelo na lingina biso na ngonga oyo na kati ya etando mokie ya média autojui na lingina bisayo kangama na Yesu kangama na nzambe soko kangami na nzambe nzambe Yesu parole de Dieu okobikisa o yango na bandi koloba landanga malamu mwasi oyo bato babano mona ya zabien mwasi oyo bato babano mona ke non c'est une femme moko abotama boye mais quelque part mwasi na botama bongo te yango na lingina bisa mutu moko na tongwa lelo na pokwa lelo na ngonga 15h ke esengeli na yo ba problème ozomona na oloba na oko expliquer mutu te kolela epa na mutu te esengeli no otelema na prière esengeli na yo obelela nzambe lokola jaibe à ce moment nde okomona solution kozwama na nebisa yo ezalaki na un jour Jésus azokende côté ya sango malamu baoleka na bayekoli na ye Bible ezoloba na mokanda na Jean 9 Bible ezoloba ke bayekoli baopose Jésus balobi est-ce que mutu oyo aza aveugle de naissance est-ce que abotama boye eza mpona mabe ya bapara na ye to mpona mabe na ye Jésus alobi na bango non eza mpona masumu ya bapara te mpona mabe ya ye te mais ezali lokola nga moi naza na mokili oyo esengeli mosala na nzambe esalama epai ya baaveugle epai ya babwate epai ya bato oyo babotaka te epai ya bato oyo bakendaka liboso te yango na ye koyebisa yo misala o tata na ngai dina bala salaka nga mpe na ye koyebisa yo ke misala wana esalama likolo na yo na lina biso na tongo lelo oza femme oyo oza mobali oyo ozwaka mosala te oza mutu oyo ozwaka libala te ozwaka promotion te eza banganga te eza magie te mais le seul mutu apesaka promotion c'est Jésus-Christ Nazareth soko osimbi parole soko olandi Jésus nde Jésus akodélivre yo na lina yebisa oyo esika oza simba parole esika oza ndimela Yesu esika oza ndimelaka parole yo kobika na lina yebisa yo mukongo oyo eza courbe eloko eza courbe sima problème na yo sima libota mama na yo sima libota ya botata na yo ezali na quelque chose moko oyo ezo kobenda yo na linebisa yo ke na pokwa lelo na ngonga 15h singa wana esengele katana po yo kende liboso Jésus alobi bokende bofongola punda wana na singa comme ça mutakotuna bino boyebise que maître aza na besoin na ye na linebisa au peuple de Dieu na linebisa yo ke na lekiao pamba te na lekiao pone bisayo yondo za Gédéon yondo za David yondo oza Joseph kotala te liboso na yo bato ba Yeshua kotala te mama tonga te kotala te papa tonga te kotala te yaya ya liboso a Yeshua na nebisa mutu moko nzamba azoloba lobi élection nzambe eza pona bana liboso te élection nzambe eza pona bana oyo baza na promesse na nebisa yo oza na promesse soko ozobundisama eza pamba te puisque bayebi lipamboli na yo grandeur ya bitumba na yo grandeur ya kowumela malade grandeur ya échec grandeur ya célibat grandeur ya malade oza nango ezali grandeur ya élévation na linebisa mutu moko na pokwa lelo na 15h tikali loba nzambe ezala Jésus et délivrer mosala na yo tikali loba oyo et délivrer libala na yo tikali loba oyo et délivrer pauvreté ya famille na yo tikali loba oyo et délivrer Bible lobi na Israël ekomba kozala te mama na nebisa yo ekomba ke kombe wuti wapi na vie na yo ba mio mwana wuti wapi mama no ba opérer mie mute tata na yo aleka na ernite yo zu erni wapi na famille na yo ekindoke kontate na bana no kindoke wuti wapi na nebisa yo ke délivrance ezali likamba kokwea na mabele te mais délivrance eza muta komisa bikambo na nzambe soit libéré esiko zali wana na nebisa yo problème eumeli na linebisa mutu moko na pokwa lelo na ye komemela yo miracle ya part de ya Jésus na ye komemela yo miracle na partie ya Jésus ndeko mama ndeko papa simba na yebisa yo te temps ekoki 18 ans na yo elinge koka soko telemi na prière 18 ans na yo ezokoka na linebisa yo eza publicité te
eza publicité te me Nzambe asala miracle tika na biso na esala publicité ya mutu moko boye akufa mabele sanzai après 3e jour Bible lobi tremblement de terre kitaki libanga lobi lokola ya zamokeli tika na tikele nzela na lingina biso na Genèse 1:26 Bible lobi asalingana na image na ye na lingina biso ke oza Nzambe na minute ono loba naza Nzambe devant banguna na yo naza Nzambe devant problème na yo ndenga lobati na Moïse ke na kosala ozala Nzambe devant Pharaon ngape naza Nzambe devant ekomba na yo yo pe zala Nzambe devant réclamation ya libota na yo bakangi punda na mwana ne batie na singa yo bakango na nini sœur frère ministère na yo vie na yo libala na yo tout ezotambola te mais la ligne ebisa yo na poko lelo naza na besoin na prier pour na yo naza na besoin na prier pour na yo naza na besoin liloba na Nzambe ekota na kata ndako na yo otambola na mituko zelenge mwasi otambola na banda ola na banda kwa minene ya kitoko zelenge mwasi osala place à malam metala libale zate tala makambo zolela ndongo za aw ozana problème moko na nzoto no solongoli bilamba muta otala ote na nzoto no zana bampese na nzoto zana ba maladie ndenge na ndenge oluka ba minganga mena yebisa mutu moko médecin de nuit c'est Jésus médecin oya lembake lokote sa frontière c'est Jésus ezami tuko ba komi médecin sa frontière te ezami médecin de nuit ba hôpitalité mais c'est Jésus ndala la kate animba kata lemba maladie te na nebso maladie o lemba nango na nebso problème o lemba nango Jésus a proclamé dans Luc 4 alobi na yeko proclamer une année de grâce na nebisayo parole no te za grâce na nebiso ko saka na réclamation te prier na nebisayo benga numéro nanga ezawana na se na koebisayo na kopeso ba prière ndeko nanga na biso même ozana mosala même ozana ndako kolongola chaîne ote talaka chaîne oyo na pamboli Nzambe que parole oyo et délivrer mutu moko na pamboli Nzambe que parole oyo et biksi mutu moko que parole oyo bato babala ate babala que parole oyo même ozana ba mion soko landi yango et délivrer même parole oyo na nebi sayo sika nyonso même otaka promotion na mosala te Nzamba peso promotion oza malade oza na problème nyoto oza nango na déterminé te Nzambe oyo akendeki Yesu akendeki na libulu ya mai na Bethesda bikisaki mokakata na 38 ans même likamuni eza lokola Jaibe atali na gauche Jaibe atali na droite atali wat abina tia miso likolo apriaki Nzambe ya Israël yope na nebisa yo Nzamba tata na ngai dina bal akosalela yo Nzambe na nga ya bolenge akosalela yo na linebiso ke peuple de Dieu. Merci ndongo landingai merci pour na temps oyo message oleki na lina bisayo ke sikoza opambolami esika ozali ndimisama Nzambe nanga liloba oyo ebikisa yo telema na vie de prière lungwa na distraction ya kolala pongi lokola mwasi oyo basandaki ye mwana na lina bisayo oza mutali pamboli mais réclamation ya famille mais kwesa bale ya famille makambo ozana ngo kolela te ozana mboka bapaya makambo ekufa ozana mboka bapaya depuis que nous zwaka passeport te ozwaka eloko te mukanda te mais la nebisa yo makambo ezo simba te na biso landa na biso ke numéro nanga ezawana benga na nebisa ke Jésus il faut mona yo parole oyo tango zoyo kango même si comme la biso na retard na nebiso ke tchakondima na nebiso tchakondima parole de Dieu eko sate Bible lobi parole les autres s'adressaient à Abraham que moi sinon akobota mwana mobile abota ki Isaac azaki mwana promesse yoza mwana promesse kotala ba problème te kolela te kokweya te telemisa Yesu na ndako na yo telemisa Yesu na vie na yo telemisa Yesu na musala telemisa Yesu penga numéro ezawana Nzambe nanga akosalela yo Nzambe nanga akobundela yo Nzambe nanga akotelemisa na ministère Nzambe nanga akotelemisa partout. Merci beaucoup, un simple serviteur, l'homme de miracle, Dadimu Koko ya Edina Bala, ministère Ezalina Yolo, awana Yolo Nord, na Veni Irum, numéro 55, na Yambaka chaque mardi, à partir de 16h à 18h, na Zawana, na Zoyamba, mardi, Ezalaka journée à prière, à miracle, vendredi, Ezalaka prière et enseignement. Et dimanche, Tobanda quitte na biso de 9h
jusqu'à 12h30 yom tozana Kinshasa tous les communes nini arena biso zali Sirki Mwenza na BLSP on est à référence to Akram ya Bongolo soko tuni Irum 55 ba collection na ministère prophétique de la foi na Zawana na Zokambawan na lingina prier pour na yo na lingina bondela pour na yo oza malade problème moko esimbaka te nazana besoin esikoza ondime la parole oyo est délivrée yo parole oyo efungola makambo na yo parole oyo ematisa yo esika ozali nazosala prière mpo na yo na bondeli Zambe na bikamwa Zambe na Abraham Yesu oyo asalaki bikamwa na synagogue epai ya mwasi oyo azalaki ya kokangama na mukongo na ye Nzambe lelo nazo prier mpo na mukongo wana esimi mutu moko te mais esika oyo mutu asuki ngana ekotombolo parce que Bible lobi na mukanda na Jean 3:14 ndenge Moïse atombolaki nyoka motako na désert ndenge pe mwana moto esengeli batombola ye na yo ko déclarer likola réclamation kangi ndeko mama likola réclamation kangi ndeko papa likola réclamation kangi mwana nyonso ya Nzambe quel que soit botaka te quel que soit abalaka te quel que soit salaka makambo esimbaka te quel que soit na ministère quel que soit na voyage quel que soit na mboka bapaya eloko nyoto esimbaka te ozwaka mokanda te na ye ko déclarer ndenge ka Yesu amonaki mwana mwasi alobi na ye lelo obikisami mopeko famille oyo bana ko réclamer kozongisa nsima Yesu azoloba na Simon que libote zo réclamer na nzela makila réclamation makila même obalo kena musika ozolota banoto ozaka na ndako famille ozaka na Kinshasa ozaka na province ozaka na mboka na village na déclarer lelo que na déclarer parole et s'imposer na famille na yo na koko na réclamaka yo na famille bo mama bo papa na beleli Nzambe nanga akata singa epesa ko retard na beleli Nzambe nanga soki akangola ka jaibe Nzambe pe akangola yo soki akangola ka mwasi atangaki makila kaka sikoyo ngalinga lo bake mukongo na yo eza problème derrière problème na yo derrière maladie derrière ba mion ko kene pas docteur te ngalinga lo bake luka Nzambe parole biksa au nom de Jésus parole biksa yo même na ba poison Bible lobi nyonso ko fukama na lina lo bakesika oba na kotombola kombo tata mwa sa réclamation yo banda kotombola kombo Yesu na tongo tombola kombo na ye na 12h tombola kombo na ye likolo ya réclamation likolo ya retard ba pesa yo 18 ans na yo ko umela na malade na ekomba na ba problème banda ke 38 ans oyo umela nango ngana déclarer que lelo obiki au nom de Jésus na kombo na Yesu na bengani molimo wana na bengani maladie na bengani ekomba na bengani échec na bengani ba poison na bengani ba problème na bengani molili na bengani ba magicien ba sorcier nyonso ba kofukama yango na yokoloba ke oyo atimola kilibulu pona yo tika ye moko akundama Bible lobi bakoya na nzela moko me bakozonga na nzela mutu na nzela na ye na pamboli Nzambe puisque ndongo zana obiki tika problème bado simba te esimba. Merci na bondeli pe pour na chaîne oyo tikete mutu nyota olanda chaîne oyo abikisama esika ozali tika Nzamba lola apambola ba nyonso baza basali ya chaîne pe mutu ya chaîne na komone Kristo na bondeli bongo de na lobi amen. Zambe malamu apambola yo apambole sikoza numéro zawana benga na WhatsApp benga na appel normal okozwa yemoko mosali na Nzambe le prophète Dadi Mokoko l'homme de miracle koko ya Edina Bal Nzambe apambola yo tomonani na émission oyo koya na pesimbote na grand journaliste yemoko Brice pe cordon pe bande konyoto tozalaki na bango lelo na itando ya kamera oyo nde Nzambe nanga apambola bino isika obozali nde na bibongo amen. IHP Media, la chaîne qui vous édifie.